Bandeko bambote bambote lisusu na bolingo na Nzambe lelo tokutani lisusu. Bambote na bino esika nyonso bokozwa ba video oyo bokozwa taya kotala ba video oyo kombo na ngeza ana ba merci na tanyo so bozozwa ya kozwa ya ko supporter ba video nanga et puis merci na ba abonné nyonso bo continuer ko s'abonner nazo mona nini bo matisa ba abonné bazo mata toujours ba mama Bambote lisusu, en tout cas, ba merci et belé na ba famille nyonso. Hi guys, my name is Anna. Today we see again by grace of God. Yeah, today I came to show you people for my bed. Yeah, you see my decoration for my bed. Bed I make. I like the how I make it. This. Decoration is very easy, it's not so very difficult. I really like it, it's very nice. Just subscribe, I will very like it. Thank you for the all people watching my videos. Just share my video and just subscribe in my video. I love you people, bye. Lelo na elibino ide mususu, likanisi musu na zwaki. Eza ya mbetu. Na sepela ki na dramoko, me drango azala ki noir ndengo bomoni na mbetu. Papembe, baze, bele, me vremate, mina lingai kozwa nyonso noir te. Na zwa ki ide ya kochaye, kote musu pembe, epi kote mususu noir. Boko landa na bino, boko landa nanga ensemble na video, boko tala ndenge nini na tandi yango na mbetu, epi ba kusempe, na tiango pe de côté lokola deta na changé na zui pembe na tie côté mususu et puis noir na tiango côté mususu kusepe na sali yango ndenge moko côté mususu na tie pembe côté mususu na tie noir donc dra oko changer oko tandango le de côté yango na lobaki na ya ko kabola na bino ide oyo ensemble boko sepela nango eza vraiment kitoko donc so kutana na dra mi balo sepeli nango parce que za dra ya mutu moko mais ka ningi na sangisaka na zui ya pembe ni ya mwindu na sangisi yango ya mutu moko na mutu moko na sangisi komi ya batu mi bale donc yango yo na tandi na mbetu et puis oyo za ba fleur oyo na salela ka peka fois passé et puis vase nanga wani ya sika bomoni yango na lubaki na ochango musu couleur na tala couleur ni na ochango na ochango su couleur te na préférer stika la ka bongo pembe Thank you.
naza na mukuna bonzitete naza wana kuna bino bonzileka weekend malam bolanda video ensemble puis bocha ba like bo sabone bo partager bo bo sanate kocha ba commentaire ba abonner ba commentaire na bino ezo salanga bien. Ezalaki ya dra ya pembe ezalaki kuseka ka ya pembe neti boye kuseka pembe ezalaki ka moko pona dra ya pembe na sala ki ndenge ni na fongola ki yango na fongoli yango morceau parti moko oyo na parti moko oyo yango donc oyo za parti ya kuse ya pembe koto wana pe parti ya kuse ya pembe na zui ya noir pe na kaboli na katikati. Oh ya noir na zupe morceau ya ngambu moko na kasangisi yango et puis na ba awa na kokotisa na saleli boye na zui ba oyo wana ba kotisa ki na ninga kokotisa na saleli awa et puis na wana pe na salika aka ndenge moko je pense que vous comprendre na vidéo mususu na ko expliquer bino ndenge nini yoko sangisa coussin donc il va dra différent mais faut ça les balana les atp ça ba couleur exemple couleur mousse c'est puis au tiepo on a tia qui pembe parce que pembe azana noir yango na tia qui pembe ce qui est ba tia qui couleur mousse na linga na sala couleur moko est allé concorder na na oyo yango na profita qui aza pembe mais ba coussin oyo eza ba coussin moko yango était kama ki bo yango ya ki na yete ye azalaki extra azalaki a part c'est oyamoki ba oyo pe
Les gens poussent beaucoup. Donc, on peut faire un peu pour la kit, on peut faire un peu pour la les gens n'ont pas la compte en décoration. En tout cas, je pense que vous comprendre. Les gens n'ont pas facile, mais les gens n'ont pas de Linkato za la raba mama fry mokolo fry za zu mo tan ya ko okotipe na chambre okotipe chambre na yo eza ka meme kitoko sala ka biso pe bien je pense que vous recevez la lango ya comme ça la commune en a souka bon like bon partager bon s'abonner nazawa na bobo sanate samedi prochain na koya na ide mususu ya sika bobo sanate samedi prochain chaque samedi nazana vidéo ya sika merci pour na nyonso bazo koma pe bazo supporter na ba vidéo Bambote na bino, ba santé malamu na ba famille na bino,
Bye bisous. Ciao. Bye. We see with next video. I'll come back with next video. Goodbye.